audiodialogue.com. Viva, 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 Tshisekedi au national, Félix, chef de l'État. Na sepeli na doyen, lera lobi ke, biso ba combattant, tokomi kobosa na objectif. Il de personnes, surtout parlement debout, et bosani vraiment objectif nango. Parlement debout, na yi de pes, et bande koro kaka moutou moko, et tienti fekid. Parlement debout, ba secrétaire général, ba leka, ba pongo, ba masamba, ba moutanda. Babanda ko landande parlement debout na ide ki lelo bato a parlement debout ba président ba rangé ba koma okende ko vanda na ba salon ya ba cadre langage na bango koma kilo po azo sala na nu top ya zo musala bino botikala na se anzete e belé. Mais vous continuez à comprendre. Naïe de peso, même si c'est que tu l'inga te bêta yao. Ba kenda ko sala top na bangona bangunza. Ba sala ka vraiment top. Mobuta nomeye. Mais l'air ba touba ya na banzeta ma boka. Yi de peso viva. Viva. Ti seke ya wanga na ba master na ye. Alobige, loko la bino bobo inga pe na boi. Bobe telena maboko ata sakufa. Nga bobe tanga la permanence wana. Boka tanga pantalwa jean. Na kangisi bino enemi ya deux semaines. Na en alobi bon loko la nalobay makambwa mabe. Bo limbi sanga na fukami. Bo kongole lingambo ngombala moko. Bolobizwa mbongo kendo somba pantalon din c'est ça lui de pèse na minute besoin le la marambu ya ba député pe marambu ba gouverneur doya uto le bango on a vu batu ya ba influence le soi-disant cadre au lieu batia ba de batia ba ba combattant ba ko sala candidat député mo ya yi de pèse. Oliati a affiche na kisen sukota banga moyo ya jije bon ko ya kota affiche na wesa permanence wesa de go voter mutabonga go polata go polati tozi ba député muke nous avons perdu la bataille mais non la guerre nous n'avons pas perdu la guerre comment ce qui yo yebike yendo za kolo partie. Et bien là, ma cousine a parti. Bazwa qui y dépêche net il y kelemba. Basi ba lié. Ba koni go lingali kelemba e koufa. Ma kambou ya koro boga di FCC. Na y dépêche. Na cash. Nga y na okoka na ngou bomba te. Na loba. Loba, panzo. Makambu wana esalama présent tatinda kangote. Soko za muto muto akendo yebise na liake pa na eti. Président tinda na e muto te. Na katia farche batu bakomi kobeta e abete attaque e abete le défense. Président Tinda Moutoute, président Gangela Jama Kabundu Neti Mwana Mouke, Sabani témoin sur place. Mais tellement, Mwana Nda Kwasa Zokisi, Basali Kouverti, Mouto la bête à la défense, à Bengibino na matinée, Abandi Kolobanabino,
que le président qui avait envoyé. Et ça, pour être, l'air à le babon, il a besoin ici, boy. L'air n'a qu'un dans la cité de l'OIA. C'est là où n'a qu'un dans qu'on découvre ma cambo. Est-ce que Boutouna Moye, Boutouna Moye, qu'on s'en a? Ma cambo est quand on dit coalition. C'est-à-dire, yo gozo mbandaka, ogoti kelanga, province orientale. Yo gozo la gouverneur, vice gozo la yangai. Ma kamba ondango be omo na oyo. Bakenda ko sala yango, pe bango bakoma ba vice-président na parlement. Et ça pour l'intérêt parti. Je suis en train de dire, ma mouté a kenda ke pa kabound. Kenda ko ye bisaye, ma kamba ondana se loubao. Boko lobatoza na pouvoir to lobate. C'était ma redresse en mots, les résamouqués. La révolution souvent mangeait ses fils. Balobango n'est pas ma grand batou na science politique. Boke ba bogotika na basse banzeto. Botika liga na histoire. Biso batou tobunda na bakabund. Bango bakomo le tabino na bajip. Manipulation za makasi na katia partie. Bato ebele bazwi IDPS likelemba bango lokola basi balie likelemba ekufa est-ce que kufa na mama yo nazo yebisa yo na Brazzaville l'air na kima ke exil toya yebi ipades parti ya lisuba esalaka o babengi alliance na PCT ya sasu. Balobi bako kabola ba poste. Lisubala ya komi na bukonzi. Azimba la moko apesi PCT ya sasu. Ministère ya sport na culture. Apesa gyango na 10 Na 10 15 minutes. PCT ya sasu sali déclaration. Et rejeté offre état de coalition. Na minute ma kambo coalition na yendo ko kata yango. IDPS est viva. Viva. C'est que ça vous met à ma boku. Na yango na zolo baboye. Parlement de bu fe zonge na ndenge na ngwe zala kana kala. Parlement de bu e bandaki go senga o babengi cotisation pa moutoute. Parlement de bu e bandaki go kende go vanda na basala batoute. Nda ipo na lobala mingi. Nazana 98% na sala na présidence. Me yo to melano bagaz. Yo to mona na to kima no to batama na wesa siska. Continue ko beta ga oba lobi. 520 giga. Oko regrete. Ide pese. Na minute nazo lobala bino. Ce qui n'a rien à voir avec réfléchir, au goya que tchanga kilo n'a pas voté ce que j'ai appelé Sangaï. Vendredi le 19, vendredi au Théo Wana, Nazo Sengabino, tout le monde rejoindre dans la marche pacifique. Oh, Tozo Sala, objectif Namweza, soutenir le président. La politique, il y a que déboulonner dictature, voilà le premier objectif. Deuxième objectif, les alliés, protester contre le vote des gouverneurs corrompus. Nazo Salango, conformément à l'article 26 de la Constitution. Et Pessi Moutou, droit à cause de la manifestation va encadrer. Fou de la démocratie. Déboulonner la dictature au besoin qu'a fait à Zosala. Binon de Bokoïgo poussé. Et comment matérialiser et comment réalité. Et ça va être. Tozo Bandango vendredi le 19 na 11h. Échangeur qui parlait du peuple.
Tozo banda yango wana. Le fait que banda ko sala bilo ko bongo. Lele ko zwa kongo me bimandenge na soude koni. Fatia ko sena intervention. Ya libanda. Pour rétablir la paix. Faut que ça bongo beta mabou. Nous devons maintenant, vieux doyen, les tobanda au salon de manifestation à Baraou, tobanda de tout namout. Boye du sanga cadre nini ya parti. Oya lobby na RFI. Tena makambo eleki. Batu ba komi na ba dossier na sama peka. Na ba seve go kende ko luka. Misala ba lingi ba tika héritage. Nazo yebi sabino verite. Makambo nga na sala ka politiki na NT. Yangonde bomoni na sala ki accident. Il y a 5 jours passés, na lagi Nicolas Moto. Ba tutinga. Na beti na se na bu. Na zi. Fratir na lokolo. Nzamba batelinga. 207 et tutagi moto. Na 18e ri. So ki na bika keza po na zana. Nazana doa seme. Na minito biloko na bino. Yako komi saba kadre misusha parti lokola bali ya una bakibasa. O 520 giga. Biloko abotika yangu. Lebozo komi samu utubongo. Jamais ba noma ke informateur na tatimini. Ide pesi ndenga za boza parti vendi na makila. Ide pesi viva. Viva. L'air basala qui m'a tamouya FCC cash. Combattant tout ya IDPS si place à Zalaki. A mon anginé ti ba Mélissie Mboto. Et kota ki ba toutoute. Et ça boye te. Oui. Mais bato ba maîtrisa abino na matinée politique. Ba ye ba bandi go pe sa nobe explication bo dosi. Yangane na zo lingana loba na bino boye. Boye ba e makambo na zo loba. Nga na si na retira na nga confiance na nge pa kabundi. Na lobi na otes olandanga. Le problème ezali. So ki botali. Eza elengi po na biso. Ba mona kona ba cheval. Na ba ruberwa. Boye binga na zao ba denga international. Na numéro na nga téléphone na bozala na 500 numéro 50 za yakini nyoso za ba kombata diaspora. Batu bazo tuna makambu nini yo tozo mona o. Batu bozala kacha ba sentiment. Yangonde na zolo bana yo. Na moma toza. Mutu moko ta pesi mot d'ordre. Nga na eko yebiso kombata. Parlement debout. Bozongi si matro. Botikeli le loba lucha na ba filimbi. Toko beta marche le 19 wana. To bandi marche. Na nombre o toko zala. Oya koya marche na binote. Bo comprendre ka sa koma muta butu. Po marche zana motif. Oye za clair. Soutenir la politique de déboulonner la dictature. Et protester contre les votes des députés. Il est passé vivant. Na maman, le président Fati, na lobakawa, tokuta na ganaye, na banda koloba na président Boye, moi na bata maman Marthe. Président! Biso ba parlementaire de bouton komi ba brouetti na yo. O memeni ba bruit ko tongi ndaku. Po yo kota na kati. O kende go vando liya mayonnaise. Libumwe ya gaya. Biso to fola gambula libanda. Sylvain Mutombo témoin. Président Lobi Nangad. Gardien du temple. O meni makambo bato na nomé na kabine. Ngaya batute. Na lebaki na kabund ba directeur na kata na lebaki
na kabundi ba directeur atike langai. Ezana batu msu ba tindelanga ba chemise. Ezana batu msu ba sembelanga ba sapatu ba langa na popo. Ba msu ba sembelanga ba billet ba master nangai. Ba kozala ba directeur. Mais ba conseil spécial kende ko sala ona parti. Boye bisanga président ya parlement de Bumoko o yaza conseil spécial. Bango tu batanga te. Nazo confirmer ma kamba de bureau ya Kabund. Awa sala ka 30 minutes. Apema na bureau ya bafer kuna. Yangonde nazo lo banabino. Président la galobe lo korana. Amona like na yebi sakiye. Seli ba parlementaire bazumi salate. Yeba ke yo pose wa fatide. Eza passe. Président Lobi nanga kende toye bisaba parlementaire debout. Na koye bandenge na kosala kana bango. Mais le problème est na ko créer même misala msubobe te na Fatima bo. Ba te bele ba komi musika na bino. Ba koye koye bisabino bo monete mikola azo tambola na kete pembe. Eza kete ya master nangai. Ye wana telemion. Mete. Azo me manga pa ya otika. Bako yako kosa yo. Kalye mbongo wa katumbi. Ngayi na liyaja mbongo wa katumbi te. Ngayi bafute la nganda ko paba kombatane tibino ba alaga na poto. Shemizi na lata kabangonde batinda kabino tubo yebi. Baya kosa bino te. Makambu yako loba musika. Kotika mabe koma mabe. Biloko yo. Oh FCC a sali yo. Togo lobeza nani. Bonson abatu. Ba president na bino ya ba parlement debu. Ba zo kenda ka kuna. Sa vivye doyen na nou na zo loba. Po ye me ba renyon na ba mwa ya kana ete. Ba zo kenda kuna. O leba loba non tozo mona clarité. Se batye bango 20 dollars. Ba komi ko sansire. Ma kambako yebi sabino. Bazo mona bino neti baso banaba. Parti ezo tambo la mabe. Biso na yonde togo sove parti yo. Le 19. Na minute yon nengo zawana. Le 19 na 11. Bino tubo yebi nana na banga gana mati. Le 19 na 11. Tomo nani ne change. Tozo banda marche. Ya marche de soutien. To banda ko créer tension. Po président. Ajao babengi. Pouvoir. Ya ko mettre Kabila hors d'état de lui. Soke sa wobe ti mabe. Babenga ka yangonini na politique. Viva. Légitimité. Légitimité. Fatine Nengazana. A komi nanzala ya kolia Kabila. Siko. A zon se la gabi no bo pesa e coup de pouce. Se li bo pesa e coup de pouce. A bo kanga Kabila. Makambo salamio pona tike la doyen. Prochainement na yebi saka pe fati omoni makambo besheli ba député to échoué po boye la biso batu moto ye batu. Il faut ba organiser au babenga gaba primaire. Doyen loba ki a on andenga ki mukolo. Omoni songa la za candidat na moamba. Yo za candidat. To weli na lungana na kati ya parti. Parti goeba ke yenenga zana. Ati kalana nu yakin. Ba yena biso kaka liste. Conséquence a makambo nyos. Personnellement.
tina ya coalition eza susuti. Nalobi boye. Une personne vivante. Viva. N'ayez pas viva bata pouvoir. Une personne vivante. Viva. Tina ya coalition eza susuti. Quand on veut faire les omelettes, on casse les œufs. Tala, Batouana, Bayebi, Lele Bayena Gentilingo Bila, Continita Kimbuta. Pe Batafouaïlou Balakissi, Pe Bazalakao Babena Gabakabiliste, mais invisible. Les 19 combattants. Simba. Bongo oyo. Il n'est pas ce vivant. Viva. Bomoni mbongo te bandika mbongo. Eko sali sa manchu wana. Eko sali. Na mbongo na kambara marche. Et na kobando ya wa chaque jour. Mbongo oyo lelo bazotanga mwe bibi 4000 bonote. Ti eko samba ba banderole. Ya koloba nous soutenons ba debouye dictateur. Amen. Ba kakte pe kozala. Ki chano di se peuple. Ki de pe se vivant. Viva. Kinsha me dit ce peuple est à tika da sar na eba politicien ba sale lai. Tu sais que Moutalobango Thomas Sankara. Tu sais que du père le bi prenez-vous en charge. Bozo mona ba matine politique. Eza li susute. Batu ba si ba change régime. Entre la matine politique et goyiko salama. Pour ba pesa o ba le bi éducation. Patriotique, bala qui s'en va, droit et devoir citoyen, batu baza sou na tante, bakoma gotendega na cité de Loya, na koutana na kabundu na cité de Loya, acha moutou nasi. Na minute boyeba, matambo président zo kanisa. Biloko ba yeli sabino ide pesi viva. Po ifo na tondi sabino na makambu deja. President l'interim. Oya zana statia ide pesa bimisa ha kontredinga. Bola kisanga place na statia ide pesi baloba president l'interim. Oya tezele banabino. Boye bayango. Ke makambu ebele. Ezo salama ndenge ya mabe. Seki balobi to tika po toza na pouvoir. Nzete eko tengama. Oko tika lawa. Oebi ke biso mutu tebunda na fati. Oebi ke fati wana vwa viena nga vwema. Ya frezias. La révolution a souvent mangé ses fils. Il faut se mobiliser. Il faut se mobiliser. Biloko nazo loba nazo mona eza mawa mingi message nangana yaki nango pesa bino lele ide pesi viva toye batanga ngweza kobye pona lino sept mil fwe bimi pona lelo. Il n'est pas vivant. Vivant. Qui n'a plus moins d'informations, c'est information. Bon, mon ami député, a qui ne veut voter notre témoin.
Mais l'élection est salami awa, et ça y a corruption. À part ça, FCC et Pessi ma député Missou ma bic na caméra. Les gens ont voté. Et je t'en la chose comme qui ça ti li. Bilogo basali angwana. Maria Juana. Oto sala kiwana. O basale la kibiso. Eza mariage. Eza ne toba la kimwa sandoki. Il faut. Pour les gens qui ont l'information que. O gozala noga na mawa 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 mawa. Ok, fatezo linga. Asa yo ki makambo nga na zo sala. Ce qui est là, il m'a dit que c'est un fils, arrête. Il y a le bala, arrête. Le 19, parlement de Boué, le qui est refi. Banda de Zako Panza, le 19, et puis t'en as 11h. Nana Gozala, on a déjà 10h30 na bagan. Tout démarrer marche. Bazen à l'outa. Basala la ba marche, ça va dire personne. Couvelica ba analyse pour voir les autres endémino boy les autres na titeli vieux doyen à l'obamel et bimi combien et bimi pona le 9000 le bito goya togo koki sa banderol moko te sembango déjà baba de rebe taba de kouvasse na ton divino boton. Ni de personnes vivantes. Basali Ndabalo banabino ba sa conscience. Cet animal a qu'on pense à binoté. Manipulation à ma casse. Manipulation. Et ça, bien on a le baba tout petit à quoi le bangote. Nana Pina, il y a les vétérans et na katia réunion présidence. Na matin, notre salaire est tisséke. Batiaga bakes, moro, na batiaga bakes, to batiaga bakes. Na tuna mbongo, on est en Pina réunion. Nana banga mutite nga mutano manga kufa. Bentele na bino. Boko miske soli bo telemite. Petika liga na sans etan. Le 19 tabanda go sala baksyo. Oye go la kisake. Ba kombata yi de pesi ba sakana na bangote. Ba tu ba komi ba kamarade ba vube wa ba matakala ba go ba cheval. CongoDialogue.com.